Mawe, mawe, mawe. Voilà, Jesus. Mawe, mawe. Angola, vrai boss, yo kanga ite. Vrai boss à côté à Barti. Depuis si bambote ba mes condoléances na ye. Atoko fait la grand frère. Fait les deux grands frères, na pesi bambote azaya na bi. Oui, ça passe. Est-ce que oui, que nous avons un siège ou un siège aussi salama. Mais siège on est salama, mais fallait aya salango, mais siège le salama, mais salama pété. Yo oyana ba matanga bana wana. Na tuni o répétaka wapi. Ah? O répéta wapi. Siège nanga. Te na wa no sa on ça. Après navigateur. Président Moyombe go chaler na chaîne Digital Congo. Digital Congo. Voilà. Alanda Mara. Président Kaleb peut aller na RTGA. Vraiment. Navigateur P, Aligana. Navigateur, après yo, Kureke. Totambo wana resté mon na terre. Eza ki mutema mabe. Ba artiste congolais ba fungola mitema. Tu que Congo eza richesse na biso. À part mpiaka, tozana mutema mabe. OK. Banane. Bango kaka. Obali amomi na baba na basu na ba artiste. Babos? Ouais, babos wana baza babos wana. O balobaka to baza. Tenangola boss azalati. Tenga comme ça surtout ba artiste comédien. Nous sommes na boss ora pele to nga za boss. Tout monde a makambo. Yemo na baba. Ngamo vena ye bakaza boss mais. Nga kate mutako ya lelo osaibe forma kasi po émission le vanda boy. Merci. La ke vanda boy nga na yebi. Voilà. Na F persona yo moko. Botika changer fanda. Awa biso fanda wana ngwende na yo. Fuso ba papa. Oui, bonjour, bonsoir fidèles internautes. Bienvenue sur votre émission Awabiso qui est toujours présentée par Georges Chumba, autrement dit Miss Girl artiste, l'artiste qui fait bien son travail. Donc il a été toujours plaisir pour moi de savoir que vous êtes devant vos écrans en ces moments pour suivre votre émission Awabiso. Merci à tous les abonnés, merci également à tous les partenaires de cette émission. Merci à Boss Diego Lukosh, le directeur. Merci pour vos messages, Diego Lukosh, hein, vraiment. Diego Lukosh aussi qui est en train de fêter son anniversaire, c'est-à-dire joyeux anniversaire. Diego Lukosh et DJ Billy Célèbre qui est en train aussi de fêter son anniversaire. Merci à tous les partenaires, merci. Yo non aux abonnés, c'est-à-dire à s'abonner, aux abonnés massivement à Miss Gay Télévision. Aimez, commentez, c'est votre manière de nous soutenir. Pour te pousser à l'issue n'engika bolinga émission Oyo Awa Biso. Donc lokola momesano na elibino susu l'artiste comédien lui il s'appelle Jarvis Ndombas Papa na Soraya yaloba ngo bongo l'histoire nzambe vidéo d'Angola yene to sola na e mo actualité zoleka na mboka nenka rezala pour biso toza ba défenseur ya drapeau. C'est-à-dire bateau va défendre le drapeau na nenga ba mboka oyo et il est parmi. C'est-à-dire avant de lui passer la parole rapidement, je profite aussi de souhaiter de saluer la personne qu'on appelle le PDG Igado. Hein? PDG Igado en direct à Kinshasa, il y a Eric Mandala, docteur des ignorants, et sans oublier la personne qu'on appelle le déclarant le plus crédible, Pablo Kini, en direct de Paris. Bon séjour à Paris et Pablo Kini. Absence nayo est remarquable. Vendambo Kazonga pour Makambo la bien. Merci également à Ben Willy les Gabonais, les seuls fantômes qui sourient. Et pourquoi ne pas aussi penser à Maître 113, Toulouanda, Ngomba, Golgota, Toulouanda, Maître 113 en direct du Brésil. Wana Monipe DJ Ker12. Yazara Pene Pene, Wana peut ça rappeler bien. DJ Ker12, et Sika Salvador Maya a fonctionné après qu'il n'est bien quoi. Mon vieux Eli Tamboué. Mon vieux Mathieu Tamboué en direct qui est à Paris, France, n'a pas si on botte si Gozali, Nazana Jarvis Nombasi, Jarvis Nombasi, Papa na Soraya, Tobetana no Mabakat pour ça la bien. Pour la minute oyo, je congolaise mon maison talabiso, Papa Tukiama, Limera Lemba, Batulogola, Tati Pilou, hein, Tati Pilou.
Ah, Tati Pilou, Voilà. on dirait au Brésil. Et ça, ça l'a bien pour Benita Dior, on dirait qu'il y a France. Il y a là où ça Jarvis Nombassi, bonsoir. Ouais, bonsoir, bon nuit. Voilà. Bonne santé. Par la grâce. Oui, il y a plaisir, tous annonces sur le plateau. Oui, tout ça, émission, je crois, en 2023. Ouais, en 2023. Et là, au moins, il y a debout. Ouais, c'est long time. Et ça, là, puis moi, panique, dans le quoi. Ouais, on a Vraiment. Boni, Makambozo qui est ndengeni. Ouais, je suis bien par la grâce de Dieu. Mon mec, il est bien en Ngolo Nzambe. Kitoko. Margué, tout ça, Batoumé, tout ça, c'était bien par la grâce. Donc, Soraya bien, je te présente, moi je suis Jarvis Ndombassi. Voilà. Artiste vidéo loin d'Angola, na pesi ndekonanga Charlie Nongi Muntandu, Bambo Tebele, président Caleb Tokebana, Bambo Tebele, donc artiste nyonso ba président Lombe, président Freddy Mbalosombo, président Ngadios, Apo Firenze. Le parfum des bons odeurs. Ouais. Vraiment, Jean-Fils Nomba, celui qui est dans minute Oyo, partout, bazotala yo, ba ni ne président de vos, c'est voilà. Ni ne madame Norono na pourquoi lelo na émission ya Awabiso. Il y a aussi Beni qui dit Yika, ntakomela gingai na directeur Diebassi qui est patron voyou. Diebassi qui est patron voyou. Diebassi qui patron voyou. Diebassi qui patron voyou. Diebassi qui patron voyou. Il y a docteur Patrick Petit. Docteur Patrick Petit, vraiment. Bye bye que Yorozala, puis ça la peine nous paye bien quoi. Oui, ça fait longtemps ils a que actualité dans côté à comédie, na kopo yo salaka. Aux appels sur les terrains. Au milieu de la comédie, moi TikTok, moi nini. Qu'est-ce qui se passe? Mouvement qui est wapi? Bon. Moi, naza artiste à TikTok. Ah ok. Na bandi sera ba TikTok. Prévenir ba mona ngaming na TikTok. Tétolobi actualité na yo isa na minute za TikTok. Moi Facebook. Actualité on a wana. Mouvement ningi zala. Le mouvement déjà ezali. Mouvement en tout cas na lobaki lo moko major zolo bisadi na peso ba mote place za. Diego musique ya fula na peso ba mote. Omoni Tati Pilou marambo oyo ngai na sola na batu. Maître 113. Ah. Na Brésil. Tout Luanda. Vraiment. Kitcheker 12. Salvador Mas, anglais à Brésil, lion de la tribu de Yolo. De Yolo. Bah, maman na sola na bango ngana loba déjà. Avant groupe se kofse ngana kofi. Au na Luanda ande tozalaka, tout ça même yo mo tout ça ba F perso ya biso. Ah oui. Batu bazana bango bana volontaire au Sénégal biso. Alex Fomos hymne national arena ya ngwana. Vena ngai Aimé Soko Ferré ba patron tout Frida Mbalaka Mbalakos Nadia nababi Nadia Nina Nadi oui que mabanga nyonso za na ngona otiki lo ta koboka ba mabanga nazo ba ka exemple ba na posa ya réponse à question na donc comment wana bato balingana za la bien makambo na loba pona sola ona bango omoni okoza na groupe pour tout comme okoza na groupe te vous avez important que pouiller mutu oh yé moko leader. OK. Ngano papa d'abord. Au groupe d'abord c'est moi. Parce que ceux qui nazana batu oba ko apoyar ngate ba ko apoyer ngate na ko resi comment. Nazo bi misa ba œuvre na nga ba talent na ngai tout ça inaperçu mais entre temps Angola to ba to zana ba patron. On se comprend. Tout ça na ba JCbo à Pharaon, tout ça na ba Levisor, gaz na gaz pour ça ba Wario. Tout ça na ba te belé ou ba costoni ba talent. Ba boss Modogo Visor, tout ça. Top non on va te belé Modogo Visor. Modogo Katafumbwa. Tout ça pena Aigle, Roby Visor. Aigle, Roby Visor. Aigle, Roby Visor. Aigle, Roby Visor. Aigle. Ba bi Aigle, Roby Visor, ya so aloba mingiti. Et puis il y a valeur à battre. Et puis valeur à artiste. Dans les gamins ça a monté maman pas via artiste. Aigle, nzamba pa molayo. Moni bateau a tout sur le kabango. So bazaka 10 Angola to riche. Tu vois aigle, so bazaka 10 na riche.
so nazwi ka aigle nazwi fumusi nazwi modogo katafumbwa modogo visor katafumbwa donc naza riche on se comprend donc nayebi te yo za mutu to koko regrette ke lelo ke bato soutenir yo bazate Jarvis Ndombasi nayebi te quoi la majorité par rapport à tant aux arana groupe na kene groupe Vanda ouais la majorité ya ba boss bando soutenir mouvement na yo lelo ni ne sala ki simba te pour le lolo bagano te soki to zalaka te babandek bato no soutenir ngam to soutenir plus akufa président mongali molimo ne pima na kimia on soutenir plus président mongali diele machara nzambe on entend about bakufa déjà oh papa diele machara nzambe ko diele machara nzambe na bigaza nous diele ma place bato bakufa dispatchant yo on peut exemple nini non na lobi mutu ok o pena fute po diele ma wana sera diele ma nanu te muta no soutenir nga fute nga TV retirez nos paroles pas dire ma pour dire ma collègue pas bloqué yo ma mozolo banenga na bina accompagner ngokaka bato bana soutenir yo bakufa baza diele machara nzambe baza bato ba kuyaka ngai ok na André Lema papa na bango nyonso André Lema ouais mon père à moi wa selanga na yeba bango nyonso ya na chara nzambe na diekini ouais diekini ouais na pesi ba mbote diekini asola bien Nathalie Mvula la Salvador oh nyoso tamuli ngana ta ona tango beta nga te ko na sala bo na sala bote merci na président Caleb na faveur au sali ponanga en tout cas nzamba nane loko azong soutien nzamba azong sakaka pour mukilemo nango déjà o bazo koma o bana posa nga bon mona na bino nga kala mingi te mamto son lex fomusi nga mona yebi yo so naza souple na yote na émission o répondre na ba question na ngate na tuni mouvement kenda wapi kenga mouvement yo mo CG yo mo du groupe yo mo discipline yo so wana ba département na mtakabolango président sko bana baza o répétera wapi yo oyana ba matanga bana wana na tuni o répétaka wapi o répétera wapi siège nanga tena kwa no sauna wesa potena lobi na ngai dans le bon kala minta webi eza passia dala est-ce que webi ke bino bokena kala ba siège o bat musuba ke na ba siège aussi salama mais siège ngi salama mais fallait aya sala ngo mais siège le salama mais zo salama pété na comprendre te na lobi boy bat musuba ke na ba siège aussi salama mais siège ngi salama pe sala yo okundi yango et to me pété okundami il fallait donc insi la loba ozo loba na banani ngana zo tuno ba keso to zanga na yo na plateau oyo eza awa biso kasi awa biso na zolo bate siège na yo ezaka wapi siège nanga yo tikala président mo boye échantillon siko na lobi boye na sepelisa yo o sepesa ngai te bato bazolanda biso bato baotala biso na ba boye bato nyonso to balinga osala théâtre o no so balinga oyo yo musala oyo lingaka ozo si ba rep o sa recrutement ouais tout à part recrutement nga za bata 6 personnes te à part on a so na à part recrutement donc yo so le kata mo vraiment ata o pina lelo ngana kana ngimna photo 6 na yo quoi omoni lo bina photo 6 sango omoni na ngum taba 6 personnes te tu vas m'en ko na sali ni yo mtozo lo bese lini na hotel ok d'accord mais oui sala na rekitima botozo na question bututu alinga osala théâtre moi s'appelle Jarvis Ndombasi Liswanza mais groupe ezali groupe théâtral Révélation d'Angola numéro nangeza 947 86 21 98 plus au bato bazali banda plus 244 947 86 21 98 na ba page nanga nyoso betika Jarvis Ndombasi okomona ngai na ba page pezali ouais tout cela ok merci voilà na profiter na pesa pe déjà porta mbote na trésor makoso le leader porta mbote mutu montre voilà na Jarvis ye komone zara si jandonga la mutu montre maili bili kaka voilà sikoyo mwana pas to sambula mwana ndonga la ok Gertina
Le pesa jour anniversaire na ye ça bien voilà. Makoso ada ayem mara osaranate. Trésor Makoso bana centre ville bana centre ba Congo central Union surtout bana Matadi Boma Mwanda tozakoya oya balobi gouverneur na biso grâce à Bilolo nzamba lola yo côté sous na makambo yo non to si ça te la te Congo central les a problème ité po na minute oyo nga na zwaki na no message ya Mitterrand Sangila Mitterrand Sangila Voando voilà abi so yambi vie de loin faut en être souple na ye yo na oza la souple na yo nga za besoin na ya réponse à question nga boto ke na ba dédicace groupe ezali yo mona annoncer de oyebaki na yo ouais groupe ezali na vandi seki mesko na la musi makambo par rapport que bino batu bo na poso o tenga na danger pour Angola tout le monde est danger voilà mais bo sana ke zo les aranase mukolo mukili ya nzambi tala mabele bolia na batu bo suna ba artiste na bino ça bino bien wana banani bango kaka obali amomi na baba na basuna ba artiste ba boss ouais ba boss wana ba baza ba boss wana o balobaka to baza tenangola boss azalakati nzambe yo no tuta émission ça non est bandé na lobby Angola vrai boss yo kanga ité vrai boss akota barte vrai boss a un rendez-vous lokola ba André Lema lokola ba Pablo Kini lokola ba Diele Machara Nzambe lokola ba no ba Alex Fumus hymne national drapeau blanc arena yango wana ozo comprendre ba fina biso ba Gauss Kebe le millionnaire Gauss Kebe wana ba vrai boss ba Mandela Mokonda wana ba boss normal ndeba o ba kota ba te vrai boss ba tozana be kala lelo yo ba les blancs bino ba artiste comme si ba te beli ba boss na mboka oyo tenga comme ça na mboka surtout ba artiste comédien yo zo mona boss ora pelo to nga za boss tout le monde a makambo yemo na ngamo vena ye ba za boss mais on nga za boss ba na miteo ba on no tele na parler bo regretter si pe ba place ba bozanga na ba kunki guys no passe mais j'ai ma si canapé sur bambote boss ni ayelo na lito ya biga ya za boss basé belé pardon ba bomanga tempate Richard Bifort vraiment c'est très fort Aigle à boss Robi Aigle Robi yeah na belenzen vas-y c'est ça pour la Aigle en permettre Robi Aigle si canambera Aigle Oscar Aigle me comment dire how are you thank you Aigle alors va bien maman bien donc voilà Yarobi Visor un grand merci à vous. Comprenez que je suis avec l'artiste comédien sur ce plateau, ça se passe comme ça car je suis avec Jarvis Domas vidéo l'un de Yamboka et ça n'ira bien mais Mathieu Tambo solution Bambo te sigi ozali ezo sala bien aux en direct aux autres biso merci bongo pena Benita Dior na Paris vraiment na ebité quoi Benita Dior DJ Bercy Strela un grand merci à vous merci pena héritier Wadio papa na Vinela dans autres biso boy ezo kenega toujours kitoko ebige Kalemba Doji Mobimba président John Bilengeye Maombonzo na peso bambote yazaka na Kalemba Doji te Maombonzo bambote belé azara Kalemba Doji te te na yibi Johnny Bilenge nazo pesi exemple te na pesi mbote pas Maombonzo ok congolaise na pesi mbote pas président Johnny Bilenge John Bilenge commandant commandant Johnny Bilenge so bomundi na yibi butu ngai vraiment commandant mobile mo pembe ya taille quoi vraiment commandant Johnny Bilenge asolara bien ba artiste na Vitara Lutete ou bien industriel je sais Vitara Lutete industriel katabal yeuta umela raté vraiment balobi Johnny Bilengeye mamtu solola wana tozana kamama tozana Kalemba Doji face à la police ok amarula toza susu na ndenge mo boye wana voilà na ndenga babita mamwe belé wana mutu na ngai na Johnny Bilengeye aza ba charge a respecter ba artiste akabara makasi amutia malamu bato opuye batutu tsana zaka na yo so émission comme ke na suka ngai na yo to linga to na préféré ngai na yo to pesa Richard Pialou
na Matadi Congo Central Richard Pialou na Matadi na Congo Central koto ya gouverneur na biso grâce Pilolo Jarvis Ndombas art na minutes oyo na ndenge ya mboko ya Angola par rapport à vos observations étant qu'artiste est-ce que ça va ou ça ne va pas? Mais siko ça va pour l'amour déjà. Et l'amour qui n'a pas la moussian. Ngai. Yo la moussian na œuvre nini na activité nini. Na la moussian on a par rapport au moni président Caleb autozala. Président Caleb na peso ba mbote belé merci na opportunité pesinga. Voilà. Merci na mambutu ozo sala ponanga. Oyebsenga ke nazo teka yo na ningi tozana yo boy tout. Merci président Caleb pour la deuxième fois. En tout cas, tant bazo mona ngai monde entier bao comme comédien qui chasse à thé. OK. Bazo comme artiste ya Angola. Quand on dit l'artiste d'Angola, artiste et comédien, c'est bien moi Jarvis Ndombas c'est l'histoire Nzambe. Papa na Soraya na Shifté, mon super français. OK. Donc bandeko nyonso bolanda biso ono so lingaka ba ko soutenir ba artiste. Nazaka na talent mais nazana ba kokite. Nali ko lana ba patron ba biso na bar ta sombelo biera pesio 2000 kwanza agangi libanda kabela kiyo. Naza na posa na bangote. Naza na posa ba patron azo respecter œuvre ya artiste a pusha rango ike liboso. OK. Pour le beta to lo kenga muna sala ki boy. Ça c'est vrai. Lokola ba Fabrice Nteka boss américain. Ndenga apoya ngai. Ezo ndenge mona yo ndeko na ngai George. Kolinga ka te mutako ya lelo osali be forma kasi po émission le vanda boy. Pour la ke vanda boy ngana yebi. Voilà. Na F persona yo moko. Et a motute. Na ba OP ba puyaka yo. Voilà. Na opposant ma biso pesa liboko oyeba te. Nous sommes les chrétiens, prophète Junior Manga. Papa na Sam Sebulu empereur, pasteur bishop ya solo. Bala me Victor na pesa ba mbote. Mingi tozana Angola a bolobaki même batu batana poto balobaki Angola bien pour tes cimetière artiste. Je te dis c'est pas cimetière. Celui qui cimetière en sous le sol ngosa mambonate. OK. En sous le sol ba force à toi. Merci. Na CP na nous tombo la culture chrétienne na biso. To bana je coupe pas to bana portugais culture bika biso za Angola. En sous le sol merci ba force nzambe nanga apambola yo, nzambe apusa yo kolemba kotika ba dossier ya vega onote Vegaou ve na biso gaou na papa na biso bilali soki omemi bango nzambe akozanga te kotala kana yo bino pe ba patron oboza na posa ko aider biso ba artiste botala otozate on est un message ce que ça message à question on a tourné te na ozonga na message voilà botala te o biso tozana ngo botala o nzambe atsakati na biso bo apoya na ngo ebima ezala fierté na bino voilà merci ils ont un défenseur moko na ebité na ndenge mboka oyo moi international la banade de moi TV Tongo pour ne pas citer les noms des artistes ici TV Tongo mais vous savez ils ont tout le monde défendre des gens des drapeaux depuis Kala na RTGA ngai mna défendre mbo yo ouais mais ils ont au défendre on Facebook TikTok nga mutu ipe elukanga na ndako zimbu elukanga na ndako masalanga meshe dangi na peso bambote na Allemagne zap elukanga et un artiste moko te basala 2 semaines d'information na TPA yo sara a oyebi groupe babenga ki Angola na lobi et un artiste moko nga na tuni question kaka na lobi et un artiste moko te ba réglissade bisu to ba to utaki chasa ba Congo bandi onanga ba Congo nyoso bana makela wige mbanza Congo soyo kabinda nyoso biso ba mbote simolu wawa ba mbote belé groupe ya ki Angola ezara ya nani groupe ya ki Angola ya ezara fondateur na ngai olobi nga fondateur nango na ba junior timba na ba vekoba fondateur nango ezanga ekufa ezala kaka te nga longwa na longwa to kabwana ne to panzana ndengwana pole ba utaki shasa ndeko utaki shasa kutapenga je t'aime quand na leader pembe ye wana ti na pesi ba mbote ba mes condoléances na ye atoko fait la grand frère fait les deux grands frères na pesi ba mbote azaya na biso molimo ne pema na kimia ayebike. Ce type-là, c'est fondateur, c'est père, Aza Soda, Aza Neko na linga mingi na respecta. Aleka na ina RTGA na ebi, groupe na iza aki Angola, ya tikala na ngolo kola lingi jide ta tikala na le market. Fondateur est aki ferret. C'est normal. C'est normal, donc nous sommes en famille.
né tout ça boulema tout ça n'attend des pour Soraya koloba ah papa tu dis des bobages comme ça donc c'est pas respect bablo ko ana sa propreté toujours soigner parce que toujours cola mais hermo peut faut ndima po parce qu'il y a tel na fardeau azo défendre le drapeau quand même yo le bandeni qui actualité zongi sikoyo alors qu'il y a bandé TV depuis kala zongi sikoyo nazo actualité zongi sikoyo tant on le bandeni on a té na biki tant on le babou pour yana batu bazali banda basola kananga OK toujours cola OK soki ndeko legana RTGA c'est bien bon zamba salisa mais yo yebi makambwana c'est soki te ocha soki poani ouais bon ndeko legana RTGA je t'aime quand il a dit à Pembe chef a défendre un peu pour ça que actualité ça déjà ko le bateke yo ni mto une actualité internet c'est une vitesse papa bon ils ont comparé TV na internet ça ta yo mo papa TV na Congo koreke na makasi papa c'est-à-dire na ote koreke na makasi le courant évidemment passe dans ça ils ont atteint donc voilà bandego tout je t'aime quand il oui bien ngana c'est pela na habité non c'est pas na ironie aux c'est là awa non bien en ironie parce que oui bien que mais nabi que je t'aime quand il allait na TV na RTGA on répondait on répondait ouais bon on a le binine on peut se répondre déjà on a ndeko na ngaité ah OK et voilà ah nzambi arrête ma bien pour na kisha comme passer hein arrête faux le gouvernement me soubatel faut courant oui kaya courant mo boye ça boseka na vite kaya courant passer best kibakila nazana artiste dans le plateau best kibakila merci pasteur kibakila sambela makasi pona courant na kishasa nzamba opesa biso asa kawana merci na auto solo la pena ya wakalate mais calamité courant comme na stable pour batala ka batu olobi te courant des amas difficile na kishasa na kina lufute mesdames et messieurs ah me gauche ba moté belé yepena landa maka na digital na mona avila mais azar kana na mona rappel navigateur je t'aime na navigateur balana nakati na mona je t'aime na navigateur balana candidat à Pembe balana na navigateur oyo ça les années et on dit qu'on a les gars na RTGA leader à Pembe je t'aime kaninda après navigateur président Moyombe gauche aller na chaîne digital Congo voilà alanda mara président Kalebi pa aller na RTGA alanda mama vraiment navigateur pe aller na navigateur après yo kureke et soit que yo ça maman encore hein j'ai na bien on doit comprendre des ngam ko so la théâtre navigateur on passe parce que t'es notre théâtre navigateur la PC ba mo de passe à sali donc c'est musulman courir qui n'a la théâtre nesila de tête nesili courir qui écoutanga na louf soit nga ko sa na te donc na monde ba lingi bisuti. Vous savez, il y a les gens au bord de la biso. Ndeti Kajika. Kajija. Paolo. Paola. Vraiment. Il y a un Belgique. So Belgique, et ça Belgique, il est là pour Kajija Bazawana. Pauline. Ba décorer Belgique. Na Bruxelles. Lingi mo pena dona na biso Mikle pa décorer rapé na kataba maratona. Na maratona. Ouais. Mikle kuzituka. Kizituka Mikle. Voilà. Yé bazara mingi na président Kambalobo. Ouais. Kambalobo. Na docteur Lianza. Na docteur Lianza. Ouais. Ah OK. Docteur Matubakana. Joël. Vraiment. Sikoyo, yo théâtre nini oyo talaki après navigateur kure kindaki. Oui, mais tu bota biso baba so baté. Théâtre o ngana sidika kikine kasi yakanindati. Olobi? Yakaninda ndekindaki pour ngana tazela ya biso sko ebandi. Oui, ile ona bino sko ndemu tabonga mela ona kiti. OK. Neti na biso boy. Na biso na l'aise parce que na ndako nanga. Voilà. Sko nozela binaki
théâtre quand ninda boye banda théâtre boye ya navigateur vidéo navigateur à congolais sono za yanga inde ko nanga ngolais ya kaninda kureki wana lufwa Dieu me voit né pour mal tu parles tellement la vérité tu dis franchement la vérité donc wana za ndeko nanga place to wuti to yebani ala grand frère nanga zona tellement ce qu'on a dit mindeni ni kureki kana na yeba po total la gati na tana yeba ba défaut za wapi na ko binga pe leader pembe ko to mona ki fallait kendele boye comprendre ko to fallait to sala ngo boye zo mona kureki na pambola ka nzambe po nzamba linga ina ete de pambola nzambe po kureki kasi nzamba biso ko ça c'est notre sani to komisa yo na komisa beaucoup ko kende yo tali théâtre zo na zela te ndeko na sara na inga wana zaki na ngamba Congo to na ngamba Congo na lufu iza inga penza so zaki te biso akureke na pasiti OK donc ça on dit moi cher quoi voilà ça nga passe alors Jarvis Nombasi yo za victime ya bato yo artiste obalia ka ba mbonga ba matanga oyebi ke question o ezelu après 2 ans mais yo posa me ka lelo na biso ouais aiza tribunal ba artiste Jarvis Nombasi ba jija ke noté o lia mbongo ya matanga ya Miraesa maman za pe ya son âme la dona en tout cas nzambi abata molimo ne pe ma toujours na kimia maman za ouais so à part ba chaîne nyonso le ka kina biso tikala ko le kate pour ebike na tribunal ba kotalanga partout ba juger bon par rapport à makamo bat bande koloba yango question ezongeli yo mais au moins na matanga ya maman Mado Moindo mona maman Mado Moindo futur mwanga wa te kotika biso pe à son âme toujours voilà na mona ki exemple ya bien pour na matanga ya Miraesa comme on ezali na liste ya cotisation mais okimaki quand même na 100,000 mais na matanga ya mona maman Mado Moindo kombo na yo côté na cotisation mais on se retrouve parmi ba comédie au balier mbongo pour maman Mado Moindo jusqu'à maintenant azumbongo ya ba comédie te na mboka na zweka ka mvutsuma wana o balatanga na pesa ibango quel mvutsuma ya olia mbongo oh c'est vrai que parce que ba organisateur ya matanga maman ya mona maman Mado Kiko oui nga sukoyo eza le contraire OK nga na kenda Dieu me voit nga tsa nzambi na be preuve nzamba benga papa na nga na mama na msala nzambi ngai na kenda ko senga mbongo te pona makambo ya ser na nga oya kufa nga na mona kavi na kenda ko senga mbongo te na kenda et puis père mams ayeba te ke mere ya kufi OK Dieu me voit na olo bali boso télé na ba pasteur ba kotalanga donc je te dis à bon cœur cœur ouvert tout le monde est sala ba loba senga ba loba mais na pambola nzaki parmi marketing na nga po bato nsuba découvrir nga OK ya omo na mitungisa matenza mabi ba lobela o mabe ba kutona mote preuve na yaka na matanga OK nazaka te osalaka tango na yaka ngolo bani que osa innocent voilà so lokola mutu aza mutema mabe ngale na kinaki pa ya vie na ipsi nazo kende lufu to bibise bembe c'est pas moi qui donne l'idée que to tambola poto bibise bemba mire c'est pas moi oui les deux idée wana batu suba boya raté baboya kapé ba telemelango aza to ko tambola to sengele mbongo bino parmi biso nyonso a moto contribuer et ko kokate Mireille aza artiste aza star photo tambola ba mécène baza ba occuper biso to tambola nga rester mona na terre ezaki motema mabe ba artiste congolais ba fungola mitema to yebike Congo eza richesse na biso à part mpiaka tozana motema mabe OK mais to fungola mitema nzamba lingaka mitema mabe te nous les artistes soit les en Europe à Afrique du Sud, Angola, Congo, Kinshasa, partout où il est, tout fungola mitema na biso. Ngai mutu o na kendela ka ko senga mbongo za vie na nga yalinga sokotanga ngote posa na loba yango trop OK basuja nga trop père na nga silika ka fani mo ba silika ba musami kwanza kanga mapesa nga combien
Mais comme il a quand même, na matanga maman Mado Moindo ke. Ouais, na yima nyoso matanga ya Mado wa mondia Mado ya mère na yebi. Batu balimbongo. Ndenge zaleka na yebi pe. Bana balimbongo. Na kuze batu te ponga pe komelenga. Banani balimbongo kasi oyo yebi. Na yebi te na mona batu bazona organisation zalaki Carlos internet président GTM président Boubakou na moni déjà akita na ye mamango bazaki mebele osomona yo pesa mbongo na cotisation pana ouais na pesa ki pa ya afande pesaki afande donc na ninga ko se mettre na maman parce que bisule to kunda ba matanga na bibembe na ngola patu bazala kati le to kunda net ngai président Bouba président Mobutu patu bazala kati aki biso 3 OK batu bazalati tukunda nani lokuli nani obe bakale obe yo boni bobe bakale obe yo lokuli tuni ba nene tukuni ba visa tukundi ba bebeto tukundi ba Diana ba pululu donc tout le monde là ngana zaki parmi ba leader auto-organisé ba makam nazongisa sima parce que ba respecter parce que ngam na représenter Angola. Ah, mais je te dis, pour les artistes ne sont pas Kinshasa, bazarana ngaiti. Non, bazarana yo parce que yo oza parmi ba comédie ba les mois kala, oyeba ne mo ba bosser belé o kotambusa ba ba beta mo mantolo na bango. Naza bosser. Na pour la bongoté. So pour la bongo ba kombo ba otambola ba mo. Pour la bongoté. Bazarana nga pa ba biki mona mane sala makam. Mais je te dis déjà pour toute cette non, je suis pas spécial artiste c'est belé ba on belé ba na ignorer ba ninga na ngate na kiti bangote mais naza spécialité mais ba yebi eloko mo na mane ça za rango Jarvis Ndombas pour moi na nzamba mitombola kati théâtre ya Angola pour simbezo senga nini tese simba ngaiti théâtre Angola pour simba ngai mais yo obi ngai yo ye pour moi c'est moi sur les longues ce que ce qui ngai yo toza déjà dit awana biso ye na ye za nan na buba ndo mona na buba na Mobutu pour que tout monsieur zo qui na simba te ma bête pour voir sa famille bon mutoza de influencer za pepezo nani wana papa muta influencer nani pour tout le monde est influencer na mboko to yebanit muta influencer makasi ko lekanga zata azati après ngai na émission na mon ami Miss Girl peut-être dans par yo au monde Miss Girl après ngai pour bakela Kinshasa OK on a que comme tu ce ta image mo na zo mona pété bato mususu bon boye bieko sarate na lingi bato ba la biso au prouver bango de quoi tu es capable. Non, na web saka bande gonyo surtout. Na tutoyer motuté. OK. Polémique té. Moi je suis pas danger, moi je suis pas spécial. Moi comment te dire, je vous aime tous les artistes. Na artiste nyonso. Je vous aime beaucoup. Tu travailles bien. Na kolinga yo. So ça me sano bien. OK. Na o sepela na yo. Mutunyo surtout approchaka. Mutu asala musana bien. Voilà. Na ko approcher pour ngapena bénéficier quelque chose. Voilà. Voilà. Donc chérie balanga mbanga mama benita dio obi ngata tipilu ngam komsu na telema la ba tipilu ozonga président ta ngana kana ya wuli mushen alonga wane pa ya wuli mushen yebia ya wuli mushen ngana telema komsu na telemi na parage na mina ke luka ya wuli ma bi ke tele ya wuli fo na il faut que ne pas non na ke tu na bidi bite ngana yebi ya wuli te ngana tambola se tamuna ya wuli ya wata namuna hewa talo ya wuli ngana ke nem ko tu na même Charlie na bite na ke ne pas espoir ngoma yontika soleil bembe na tun imame c'est nous sommes chez vous, c'est nous, Awabiso, Georges,
ozomona ki oui ngai na bandi koloba na bandi oui tout soit silence patience et kofuta lobby même ngara loba na bango pourquoi soba supermercado soba babi hôtel ya kitoko na yebite ngaya masha amso omana hampo na mano panza batuma manilama tala pululu iyo batukutu ba okela koma odano kala ngamone muno wazongisa na ufade na kibo watanyongo mama ozo mbwana siko bablo wabo Daddy azawa vidade. mais na yebite Georges yo yima comme tout sola ki moko mususu boy nika tufandi boy tiko sekate omoni makam nenga ko betre ba solo musute po oyo ko loba bwali patali banda ba ko betre masolo mabipo na ngai na yibsaki bango bibu to tembola mukie to kene pa muni apo au to ko tonga ngai awate agibe tani fai atongi ngai mimi petu atinga manzoto boy oya lukula Singapore azaka mama fonga boy te nani omoni na yo ngama na yo ola ma na tema omoni ojo nani ngana to ufa C'est très fort. voilà Oui, mais tu vas bien gagner, mais présent mieux me gauche à bimi kuna ndenge nini. Présent mieux me gauche, s'il te plaît. Si tu as tout senga kata au Singapour, ya robi visa azota la biso. Ya moi présent mieux me gauche à ça. Aigle. Omani ngai bato mututu ha. Omani aigle mo bato mututu. Ah, nga kutu ha. Nga ko sa ndeti basande ne. Ah, po nga na pasa konsa. Ah? Omani aigle ya bobi. Ya nga na bando bwaka. Ah, na bando nga ko pa pour le baton de mite. Ah, mais oui na fata kama be. Na ko pa mbula wa bato mututu ba konde mate. Ah? Aigle. Comment tu en laisses? Bato mututu bando ba nga za kana mvwa. Ozomona donc ezaba. Parce que tu vas faire mettre baboko pour ça là. Alors, Awa Bisso, ça fait plaisir de savoir que Jarvis Domba ça là bien. Vraiment tant on dans la prédisposition et c'est un faux ko soutenir. Na mikolo bana changu na pesa no bambote voilà. Changu. Nazoya kalami te Kishasa balobi Gabe Manesi Mbundu. Okay. Ya Gabe Manesi Mbundu. Fifisiwa mama mami lela ba jouer c'est tout na pesa no bambote Kasavu Beko yate Tony Koko kuntwala. Nazako ya kini voilà. Nazako ya kini kalate mawe wana Jesus mawe pesa kale mi mawe uspe mawe aigle na to teka chapeau kusomba te Glani. Wote la chapeau. Ah, Roby Visor. Wote la chapeau. Non, te la chapeau. Chapeau. Oka portugais de. Chapeau ya bairo. Yo te kango. Oui. N'a coordonné. Pour aigle somba, ataka bairo me ba viseur. Vraiment, Jarvis Dombassi. Alors, nous arrivons déjà presque à la fin parce que télévision à radio T. Il y a si je n'ai pas la mobile moi si moko. Il y a le droit d'être Mathieu Tamboué. Mobala moi si moko. Parce qu'il y a Mathieu Tamboué yebana nango déjà. Mathieu Tamboué solution. Il y a yebana. Il y a si je n'ai pas des petits sikoyo. Aboite bisona combo mère. Yo bien aye tout montre. Ouais. Et c'est lui qui me signale que nous sommes déjà arrivés à la fin parce que pour Nangonga par rapport. Alors, que devez nous faire pour Nayo Jarvis Nombaz pour na Ariangola évoluer? Pour Angola évoluer, tout ça on a un talent. Ok. Na pesi bateau na kopesa bango message au ezali. Voilà. Ba ben Willy
Ben oui les Gabonais. Le seul fantôme qui sourit. Au Kabelanga trop. Ben oui les Gabonais. Puissance mondiale. Ok. Au Soranga trop. Bodik Matadi. Trésor Lundula. Paul Dos Santos Guerrier. Saf Naminom FCC. FCC. Je vous aime. Nabi Kebolinganga. Ok. Bino Nyos Pamela Mayala. Musée les petits. Musée à petit. Musée les petits. Ok. Espoir Ngoma Yonzika Soleil Bembe. Boza tellement ébélé. Boza ébélé vraiment. Donc, pesi batunyo surtout mbote ou balinganga. Na bo balinganga ite nzambe na biso abate la biso toza la pian. Tu bakaka kosumeli ba artiste na biso soutien ngolo na pesi leader tri personne mbote. Voilà. Na pesi fondé Dodi mbote. Na pesi Ketch Timba mbote. Ok. Na pesi Trésor Makoso. Trésor Makoso mbote. Na pesi Eyong Ikumu mbote. Eyong Kumu. Na pesi Chikoko biro nanga Chikoko. Grâce Chikoko. Grâce Chikoko mbote. Voilà. Na pesi ba artiste tout le monde ba nanga ba na poto ba pressin ba Stella. Business ba artiste na ba na niveau ba Europe nous surtout je vous aime beaucoup ba vos palanka boyi place boleka ngayo. Donc tout le monde na bino mingi mais kala mingi te bo bando ko solo na ngala banda ko na bino déjà bozo mona ngo déjà donc na bino trop ba artiste no so ngola bo telema botika ba distraction ba mama mike wana ba tirema botika yango bo prier surtout ba ndeko na bino ça fait du bien ceux qui besoin na poso ko prier awa biso ezali voilà on ngo pesa programme na yo artiste na biso Georges Miss Girl, voilà. Azali, Aquapoyar, Bamatos Ezali, vraiment. Bolo Baraming na mipanzite, Boya Kaboso, Boya va penser à Motu et son abisso. Merci. Merci Nzamba Bate l'abisso. Merci à Sija Ndongala de nous avoir réalisé cette belle émission. Awabiso, fidèles internautes, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci de nous suivre du début à la fin. Un grand merci aussi à Coco Atungu, les déclarants. Vraiment, merci à Tchombele les déclarants aussi. Qui nous suit. Tchombele. Tchombele les déclarants. Les conteneurs. Ah, les conteneurs. Tchombele conteneurs. Tchombele conteneurs. Merci. Les seuls moutards de l'avion, on fait sur Pinto. Vraiment. Merci aussi à le guerrier. Parlons du Santouche le guerrier. Merci également à Glody Bunitu. Glody Bunitu. Glody Bunitu, Mobala Pembe. L'homme des actions concrètes. Glody Bunitu. Vraiment. Président Hassan Mbaka, André de Lumumbashi. Un grand merci aussi à la personne qu'on appelle président Zidane, président OTK. Tous les Gaulois, Bazar debout, président OTK, président Zidane, na Pession Botessi Gozali. Merci na Alain Visor Gaz. Na gaz. Na katio pardon. Vraiment. Boss Malou na congolaise. Olingo somba or na yo. Olingo tika or na yo. Mashoka du nyonso tout ozaka na boss moko na congolaise. Boss Malou na congolaise. Oh ngana tika oh. Ngana somba diamant. Ngana pesisi. Boss Malou na. Balabi boss Malou na congolaise. Machokadu, au sommet diamant, aux États diamant, Yaka, Tokopézi, paiement, ciao. Merci à Boss Malou, et Nenge Salibon et Salipé bien. Merci également à Mitterrand Sanguila, Voandou Yamboka. Merci également à Dieu Bassé qui est le patron voyou. Iris Obama. On a parlé de patente. Iris Boubouanga, Iris Obama. À bientôt, je serai à Kinshasa avec Elton Omoko Koufachi et 112 Skito Leader. Toujours 112 Fondation Mama Denis Bastra. Fondation Mama Amida Chati, Fondation La Colonne. Oui, bien aussi ça t'est. Mon vieux Galor Kapache, merci également à Maître Ridi Yungu et Christian Yungu et mon vieux aussi les réalisateurs, ah mon vieux Yungu en tout cas la personne va monter si Gozali. Merci également à Bana Lemba Nyonso Patukia Maliba. Bana Kasavu Nyonso tout na personne mama. Bana pesi Bana Lemba Nyonso. Bana Kasavu président Patukia ma. Bana Lemba Nyonso Mbote. Bana Kasavu Nyonso Mbote. Bana Lemba Ndembo. Bana Kasavu Nyonso Mbote. Merci Patukia Maliba. Kasavu. Voilà, nous sommes à la fin. Merci beau aimer, beau partager et surtout beau s'abonner mensuellement na Miss Girl Télévision et ça la bino vraiment bien. Merci bongo na Muto Babengi Beni Kidiyika.
Beni Takiyika. Il y a ça, tu as Beni Kidiyika. Beni Kikiyika. Kidiyika. Kidiyika. Beni Kidiyika. Ah, c'est la mission de ça. Tu as quoi hier? Vraiment, pas que c'est les docteurs. Il y a aussi Porta, et pourquoi ne pas penser à Tati Pilou. Tati Pilou, la brésilienne. Benita Dior. On finit l'émission d'aujourd'hui avec Jarvis Noma, suivi de loin. Yamboka, Ngapena Nautica Plateau. Asalara Nenge Zalara Po, Roby Visor Aigle, ACP. Roby, Roby. Roby. Pona yo micro quoi, Roby. Nana le ba Roby. Roby. Tiens, ngai pour nous n'embête na yo qui n'est pas Roby. Yo Roby faut foutre le bon visa. Ok, on sait quoi? Ok, nous avons visa, on va en apporter. Pouloul. Hey, on m'a dit Romy anglais. Amé Romy là. On sait. Na sait. Vitamula temula na mbimi ma na oti na emo na sutra boy mowe. Na ngapena na kufa ngamona ama sema mimi mulunge mo. Mwa kuna mia kinume zate. Matana so kimya. Kumbanga. Sikoyo obang ulobati. Mena yibiti. Au tuzana bateba wey boy. Ngatoto kitomina. Mimi ke batibile balilaka. Mwa pasi wan. Mwa nini boy. Bilengi me awa biso nakine boy awa biso nazonga boy awa biso awa bilengi webiki bafatika papa mazobima oti ngana sala ke mission moko boy ngana lobila ka boy fatika papa botika George Fanda awa biso fanda wana ngwende nayo fuso ba papa